d'abord David, un homme qui était rempli de l'Esprit de Dieu, a commencé à jouer son harpe, instrument seulement. Ok? Esprit de Dieu et côté li Saoul, esprit mabe wana et kimaki. Mais tant que yon somolimo mabe, ko wuta nazambe et zalagi ko ya, ko tungi sa saolo, roi Saoul. David dit à Salaki Kozwa Lindanda. Naye peko beta yango. Pepema ya Saulu ezalaki kokita. Azalaki koyoka nzoto malamu. Denge David azo beta. Roi Saul abani koyoka nini? Nzoto malamu. Loba nzoto malamu. Boza wa koyoka nzoto malamu na tongo alelo. Na obyo koyoka nzoto malamu na tongo alelo.